Bato bazoloba diembeli na ye, donc bino mpe Jino mpe alingi adiembela na nsima Fally. Yango wana, donc bino nyonso bolandaka lisolo yango. Ah, mais papa, eyoka nti makambo ediembele bani yango epa Jino adiembela Fally. Producteur finlandais azoproduire musicien finlandais, bazwi susu porte parole ya mpoka, babakisi na plan ebomi bor. Ozo comprendre? Porte parole mosusu ayebi ta nde balata ketch ya sika te boye, ketch pene ya poto boye ya solo pene otina lokolo olati, bato bamoi pene olati ketch, mais ayomona yango pa Monsieur le Noir. Francisco Dibaya. Monsieur le Noir Gino Caporej. Ozala Francisco Dibaya. Patron na niveau wana, hein? Boyi na ye kutu soki akombolaka palin boye, akologe yo, atie yo mpe azofutela yo mpe baappartement moko boye, ta mosusu na beau marché, afutela yo mpe na palin, mais son domestique. Soki oyo okefunga, okeboya pena foza liboma, foza liboma na mutu, hein? Donc nayebi te quoi, bosala likita na bino na bacoin, et puis voilà. Donc Fally Dicaprio aza motu tokolobelaka ete aza motu azopesa fierté lelo na musique na biso congolais. Mponi biso bacongolais toye mitema mabe yango, omona lelo baivoirien baoleka biso, bacamerounais baoleka, mpo motema mabe eleki na mboka oyo. Producteur tobenga ye producteur finlandais vraiment. Donc biso tobengana ye, tose débarrassa na ye kala. Bato bamonaki danger. Dino Caporal azwa makambo commandant de bord, ye moko artiste. Bato bamonaki producteur moko boye, mais ye moko. Naoki mwa kombo moko boye wana, producteur finlandais. Okomeka mpe koéclaircir biso nanu, elakisi nini? Producteur finlandais veut dire azoproduire musicien finlandais, musicien finlandais, hein, Muswampa. Tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Donc voilà, salut à tous et à toutes et merci d'être avec nous aujourd'hui. Bienvenue chez www.elengiyacongo.com. Hein? Balobi le site number one, balobi mokonzi ya ba site nyonso, hein? Na kati ya monde entier. En tout cas, Elengi ya Congo, coup de chapeau à mon président, mon boss, balobi les promis Sapiatalo, la tête bien faite. Hein? Tracy Mbelenga Pro et sa charmante épouse Glody Diasuka que je salue. Sans oublier derrière la caméra, balobi Abimsara JTK, vraiment Nenga Zalara. Hein, Nicolas Osombia, JTK te salue déjà. Je m'en vais remercier tous ceux-là, bah, soutenir JTK moi la Mongala, en tout cas base solide, bah, play à ma tété. Hein, JTK vous salue, en tout cas merci pour le soutien. Sans oublier celui qu'on appelle Glody Matabisi, le partenaire privé personnel de JTK. Pourquoi pas à Jean-Jacques Justin Bakana, hein, bah lui, bah, séjour les gars qui vient aux États-Unis, déjà de retour à Paris, wana, sans oublier Mike Pop, garçon en balle, moi, bah, lui, Makila, bah, champion, le mannequin de Paris. En tout cas, nakobosana te oyo babengi Apoka Sange d'Anvers, hein? Apoka Sange d'Anvers, en tout cas mes sincères remerciements. Balobi moninga ya Pichou Bekam de Bruxelles, hein? Apoka Sange, en tout cas infiniment merci bien pour le soutien, sans oublier mon ami Gaëtan Kenge. Balobi lelo, en tout cas mpona masolo, balobi Elengi ya Congo ezalaka wana toujours mpona komemela bino bainformation ya kitoko, bainformation sûre et vérifiable. Pour aujourd'hui, en tout cas, nakoyambela bino, nayebi ke tokozwa mpe ye, tokozwa mpe ye, balobi Gino Caporeji, Gino Caporeji, balobi nsima ya mama Mongala, la danse qui cartonne. Lelo naza na musicien na ye, nayebi ke nakozwela bino mpe, parce que Elengi ya Congo tolukaka toujours information na source. Naza na chanteur na ye, Johnny Cochante, hein? Balobi Johnny Cochante, ye mpenza na kati ya orchestre, balobi aye kopanza nuance, hein? Abi aye kocorriger bachanteur ya mike mike wana. En tout cas euti nango epa na ye, moi je le confirme parce que nayoki yango na kati ya album. Je suis déjà avec lui, je veux saluer. Bonjour Johnny. Bonjour Joël Bogar, il y a tourné tous les journalistes, surtout na site ya mikili oyo. Donc Bogar aboye namona ti ayebi kosolola kitoko. Donc elengi ya bana mboka, chanteur na bino yeyo Jino Caporej, atindi soda na ye Johnny Kowamama chante. Tozosala mingimingi eza promotion ya générique na biso nsima ma Mongala Bongama, intitulé eza lokola bonus ya commandant de bord, disque na biso tobeta ya malonga. Boyebi bachant lokola badubidu, ça commençait par un bonjour. Ça progresse au bisou, Kay Mamadou. Et puis l'amour vous entoure. Sous la lumière d'abat-jour. Sous la couverture lourde. Vous faites tout bidou, gay. Et là, vous devenez dessous. Même le bruit du tambour ne rompra pas vos coups. Donc voilà, Johnny Boni, Gino Caporedge, Boni, orchestre Caporedge Music, Boni, danse ya Mama Mongala, Sima ya Mama Mongala. Vraiment, Joël Massalanga, les beaux gars de tous les journalistes, je confirme. Si Maman Mongala, c'est autre chose. Au moins, côté mon chanson, côté mon vocal, tout bêta déjà depuis chez mon grand-père, papa chéri Binadam. Tout bêta déjà. Mongongo ya baangelu via belela Gino Caporedge, basadio, babutu, bafrancis Kalombo, banini banini, bachéri enlevé, n'en parlons pas, commandant de bord. Donc moto akoboya aza te. Bachant oyo to eza wana eza d'accord na matoi ya bato ya mayele ya musique, comprendre bamélomane ya bonne musique, bayebi ke Gino Caporedge, chant kutu koloba te. Prévenir ke Papa Wemba na mwana mboka bomona apeta pena chant ya vie devant vie taka vie, mais ayati embrassa leader pour dire que Adon, c'est un grand chanteur na mboka. Songo osamama ndenge wana, sekwisa Papa Wemba, ezali esengo na biso ya trop. Osali mpe eloko no ya ndenge wana, nabosana te. Napesa vie na vie bula Gary Iwele oyo eza mambo nsima ma Mongala, eza mpena générique oyo bana kini baza kozela chez Gino Caporet, mpo côté chant déjà eza kao, ezali mambo ya générique. Tobeti, tosali fort mpo eza mambo ya ndule, eza bulu na biso. Tobeti nsima ma Mongala. Donc nayebisi yo, tout le monde des gars apesi mbote na El Marabi Yoshua international, Fally Ipupa DiCaprio, le patron de tous les musiciens congolais, aosala fierté ya Congo na balibanda. So boya yango seke nayebi ti. Donc voilà, balobi nsima Mama Mongala, nsima ya Mama Mongala, balobi JTK mwana Mongala, hein? En tout cas, moi je confirme déjà, balobi nsima ya Mama Mongala ils ont cartonné na Kin, hein? Déjà combien de jours sur le terrain, nsima Mama Mongala? Promotion nango bozosala yango ndenge nini mpe producteur nani? Ouais, nsima Mama Mongala nde eza wana, ebimi ekokisi pas même nayesi lelo nde ekokokisa 5 jours ebimi, donc pas même une semaine, mais barésultat nango senti ke un coup une flamme eza te ke bopesa biso chance nono boyokano te. Yango so otali okamba mwasi Mama Mongala otike. Mingi chance bolinga yango te. Te. Chance eza déjà. Omoni so obeti eloko ya bien, ozala so bapesa chance te, odokomaka eloko ya promotion nde kaka mpo bato tu bazolobela yango. Soniko nsima Mama Mongala esenga komona ngai komo nsima Mama Mongala eza par rapport ya mosala tosali. Commandant de bord bongama nsima Mama Mongala bonis bato bada d'accord nango, baanimateur basali masala masolo kitoko. Et puis Gino Caporet ye moko azalaki producteur ya masolo. Gino ye moko producteur ya album. Aproduire plein, asali bapake na ye, abimisi ti bomoni baimage wana, danger wana, bamatos ablaki te, balare moko boye kotangisa mwana mikili, talaka loko otangisa mwana mikili mpo mona image wana, qualité wana. Gino ye moko lelo mpa koproduire mpe bamusicien mosusu. Mais oui, aza capable. Talaka moninga, Ami d'enfance ya Fally Ipupa DiCaprio, vraiment na yo moko talaka ami d'enfance oza ndeni. Donc faut ozalaka na mwa pognon moko boye mpo Gino Caporal, c'est un ami d'enfance ya patron Fally Ipupa DiCaprio, El Marabi Yoshua international. Talaka niveau ye aza nango de blague te. Asalaki plan et puis ve moko abi te plan oyo nazosoutenir yango, azosoutenir masa na ye. Fally Ipupa le patron soutient son ami d'enfance Gino Caporet, le commandant de bord. Donc nayebi te mpo na nga vraiment na baremerciement ebele pour scène internationale, internationaliste, internationaliste Fally Ipupa. Donc ya koboya eza te. Donc eza fierté na biso, grand prêtre Fally Ipupa andima nsima ma Mongala na matoi na ye mpo ayebi ndole karesaka musique na nde mo nayebi te. Talaka tuna bachéri makambo na ye. En tout cas, makambo Fally, vraiment, moi question moko eza na nayebi ke na kozonga ma yebisa biso, album ebimi, baconcert eza prévu, baproduction eza prévu, bavoyage eza prévu ou comment? Oui, oyo kozanga te mpo disque eza déjà, c'est bon. Toza na production moko eza le 14 awa, mais nayebi ke Ba banderole ekomata, bato ebele bakomona yango, tokobeta. Tokobeta le 14, eza dejà mokonzi faut asolola yango na ndenge na ndenge alinzaka mpo e confirmer kitoko, mais nayebi ke eza pepele. Tokolobela yango lisusu mpona bana mikili. Mon vieux Wejo Henri Kablo Kanyama, motema Mami Berthe Bamba, nayebi te vraiment bino boza na poto, eti na bino aza na Kenya, nazobunda na mama miziki awa. Nzambe atie loboko, tozobeta plan plein simbi. Joniko, sepelisa biso nanu na sepelisa biso nanu na vocal moko vraiment va tokota na mozindo ya masolo. Nalingi opalola mwa nkunga moko eza na kati ya album ya sika ya Capo ya Gino Caporeji. Mandat de bord vraiment naoke mosika te, napesa bino nani amoneli ngai lipasa bambongo e ayebisela ngai e asonga noki ye nalembi alibokoma nga nalembi oh, mpe na baye apocalypse ebela ya kofie kolala na yo na bika clin mamwanie mamele lipasa e bambongo tata Nzambe kitomona makambo chéri asalinga dendo likolo atona moto chéri abona cuba moto nga nasi nalongoli kwanga mposo lipasa bona liya musuni musuni ya ndenge nini musuni ya mafuta ha. En tout cas, merci beaucoup Joniko. Nayebi que en tout cas vocal oyo esepelisi Patrick Sapio balobi na kati ya Saint-Denis na Paris, sans oublier Jemi Chou la Queen, balobi leki ya Sarah Mandungu, hein, na kati ya Paris wana. En tout cas, JTK vous salue infiniment et merci aussi à celui qu'on appelle le grand saoudien Michel Linvo, hein, le grand saoudien Michel Linvo na kati ya Lausanne wana. En parlant de Fally Ipupa, hein, mpona nini vraiment Gino alukaki te, hein, lokola moninga na ye, ami d'enfance na ye Fally, aluka David Monso po produire album na ye? Est ce que na bapropre moyen na ye akokende yango ntina suka? Bon, merci pour la question wana. Omoni biso Producteur ya Fally, toyebi eza David Monso. Biso tozala na baproduction mosusu, baproducteur mosusu, bana kini, bana poto bayebi producteur tobenga ye producteur finlandais. Vraiment, donc biso tobengana ye, tose débarrassa na ye kala. Bato bamonaki danger. Dino Caporal azwa makambo asolo commandant de bord, ye moko artiste. Bato bamonaki producteur moko boye, mais ye moko Producteur, naoki mwa kombo moko boye wana, producteur finlandais. Okomeka mpe koéclaircir biso nanu elakisi nini? Producteur finlandais veut dire azoproduire musicien finlandais, musicien finlandais, hein, Muswampa, producteur finlandais azoproduire. Finlandais wana nde oyo eza mingimingi. Biso tolingi toyeba finlandais wana. Donc kombo wana vraiment nayebi ke Nicolas Osombe na nsima caméra, nayebi ke azomona makambo oyo. Explique biso nano producteur finlandais wana elakisi nini? Producteur finlandais, yo oza grand journaliste, Joël, yoyebi. Donc ndenge oza na barecherche ya masolo, ocomprendre que y a des producteurs finlandais na bamusiciens finlandais. Donc bato bayebi nango danger, mais ici Yo lelo olingi ofinga David, olingi oloba na David Monso, oloba mabe na ye parce que aza lisusu atravaille en partenariat te na ami intime, ami d'enfance ya président na yo. Yango wana lelo olingi oclashe sur ye? Parce que nayambaki dernièrement porte parole moko wana, alobaki en tout cas Fally adiembeli na ye. Donc ntango ase lâche na David Monso, akomi kodiembela na ye wana. Donc nayebi te na part na soki oloba nini. Kasi wana oloba te, nazongi susu moke. Producteur finlandais azoproduire musicien finlandais, bazwi susu porte parole ya mpoka, babakisi na plan ebomi bor. Ozo comprendre? Porte parole mosusu ayebi ta nde balata ketch ya sika te boye, ketch pene ya poto boye ya solo pene otina lokolo olati, bato bamoi pene olati ketch, mais ayomona yango pa Monsieur le Noir. Francisco Dibaya. Monsieur le Noir Gino Caporet. Wana Francisco Dibaya. Depuis vie na yo ebanda. Wana Francisco Dibaya. Nazoloba te, nazoloba clairement: producteur finlandais produit le musicien finlandais et ils ont recruté un porte-parole. Donc nakoloba donc ya mpoka lisolo ya passeport ayoyebela ngo na mouvement ya Gino Caporeji. Memi o Dubai, omoni baimmeuble ya sika ndenge etamboli, omoni bato ya danger baza wana. Bakino su Jubek. Oyebela yango wapi vraiment? Tika omona yango te. Tika omona yango te, mais okomi koloba n'importe quoi. Ingratitude eza bien te na mokili. Omoni papa na ngai, ingratitude, soki osala ingratitude, yo moko comprendre te, ezoyindisa karma na yo, ezokoma de plus en plus négative. Donc oya na ndako ya bato, comprendre te, mbula eza kobeta nango, babeti kake mpa bavoisin, mais tema oyo oyaki na voisin, kake ebeti mpa bavoisin mpo oyo oyaki na palais wana. Yango omoni makambo tozoloba ke donc so oza ingrat, donc okosala makambo ya ndule te, mpo ndule tozo éduquer masse, tozo éduquer masse, tozopesa makambo oyo ke masse ecomprendre ke nde eza wana. Musique eza makambo ya koboyaka bato te. Moto aleki yo, talaka niveau lokola Dicap, patron na niveau wana, hein? Boyi na ye kutu akombolaka palin boye, akologe yo, atie yo mpe azofutela yo mpe baappartement moko boye, ta mosusu na bon marché, afutela yo mpe na palin, mais son domestique. Soki oyo okefunga, okeboya mpena, foza liboma, foza liboma na mutu, hein? Ve na nga mpena Diesola de London, Hans Kabwika, Swiss Boy, Cardozo Fashion, Janine Marinunga, full option, nayebi te vraiment. Donc Patrick Efambe, Rigo Ndombasi, donc eza makambo kutu ya kosamba te, makambo eza ya bongama single, bongama Simama Mongala, Joël Mwana Mongala, toza na promotion ya Simama Mongala. Donc il y a pas trop à dire. Moto aleki yo, okoboye na eloko te. Eza lokola bado oza no mobola, mais okosana yo moto ya mbongo. Ah, okosana yo moto ya mbongo, oyo ndako eza wapi? Oyo ndako na nga, okedefa ndako ya bato boye, 2 jours boye, kolo ndako odefi katia bato boye. Donc ozoforce oleka moto ya mbongo, eza normal te, eza mamo boye, eza donc clair te. Donc Fally Ipupa DiCaprio, les patrons, les boss, F victime danzende international. Donc biso tozo lelo mabe, nga mpena nazosepela mabe vraiment. Donc namoni ke ah, Fally Ipupa DiCaprio aza mutu moko boye, aza mpena artiste ya solo. So osepelisi ye, so osepelisi litoi na ye, aye akoti makambo na yo, F victime. En tout cas, de ma part, je salue celui qu'on appelle Cré de Moulumbi, l'artiste. Hein? Cré de Moulumbi, l'artiste, sans oublier Maman Godengoma depuis États-Unis, Maman Godengoma, JTK te sali Balobi, Glody Diasuka, la mignonne. Merci pour la confiance. Déjà, en tout cas, na moni, na musika, JLK Balobi, JLK Masola. Balobi, JLK Masola, en tout cas, non, c'est la mingi mingi pena yamba parce que ya mona na pas pamba te, hein, il pena la bouche autorisée, balobi le fou des leaders, hein, il pena la bouche autorisée ya Gino Caporage vraiment. En tout cas, ya mona na pas pamba te. Comme aza awa, c'est que problème eza dans le cas vraiment na yamba na vraiment, en tout cas, il pene fona yamba fona telema parce que ye sera aza, en tout cas mabe ezalaka, hein, vraiment mabe ezalaka, oyamba ye déjà en tout cas. Le grand journaliste Swaga boy ezala jamais Joël Mwana Mongala, babi moto apesa elengi. Papa, boni? Toro bon. Ouais, babonne année, babonne année d'abord na bato tout bazwi batango balanda biso. Babonne année, babonne année. Nzambe asali tokoti susu baannée ya sika. Ya boyoka basima mama Mongala, parce que cela veut dire que donc tokoti année ya sika na nsima ma mama Mongala, voilà. Mais JLK, en tout cas, yo penza nayebi te présence nango lelo eza nini, parce que yo mpenza omonanaka pampamba te. Donc présence nango déjà ezoloba ebele. Nayebi te lelo vraiment lisolo nini oyeli biso awa. Donc ouais, masolo eza yango papa pepele pepele. Na remercie nanu bachacho na beti lelo. Donc bazwa yango na ndenge ya systématique, ya nango mabe te, so se prononce eloko te, eza nango kaka bien. Donc lelo nayeka kolobela to kaka nsima mama Mongala, toka na nsima mama Mongala. Mama Mongala, tala kaka JTK Mwana Mongala mpe aza wana. JTK Mwana Mongala, yo oyebi, tokende yango kaka na ndenge ya mboka, nsima mama Mongala, autrement dit donc Caporal Grand Sugar, commandant de bord, moto apesa mikolo baton soko abika esimbi esimbi, voilà. Tobetaka lisolo yango ya production, lisolo ya album, mwa mingimingi mpe lisolo ya balobi oyo nauti koyoka, parce que Johnny ko aza vraiment na méchant, ana vraiment na méchant. Namoni atomboki wana parce que balobi tobeta lisolo ya production, Po dernièrement nayambaki porte-parole moko boye, alobaki sur production par rapport à David Monso, par rapport à Fally Ipupa, babia chaki Fally Ipupa, bino vraiment bosepeli nango te. Nayebi te na part na liloba nini okoloba. Te père, tozala baréaliste, tozala baréaliste. Omoni, mboka oyo eza mboka ya motutu babi, chacun aza na liberté aloba eloko amona bien te, tu vois. Ya mboka ya motutu, tomona soki makambo oyo eleka na mboka na biso, comprendre. Tolobela makambo ya Fally DiCaprio te. Eh, yo compare makambo ya Dicap na mboka, champion alonga. Omona, miniti nde toloba boye, Fally Dicap number one. Oboyango sa mokili na yo na bato na yo. Donc pour dire que Fally DiCaprio aza number one, soki oboyi, donc nayebi te quoi. Bosala likita na bino na bacoin, et puis voilà. Donc Fally DiCaprio aza motu tokolobelaka ete aza motu azopesa fierté lelo na musique na biso congolais. Mponi biso bacongolais toye mitema mabe. Yango omona lelo baivoirien baoleka biso, bacamerounais baoleka, mpo motema mabe eleki na mboka oyo. Si quelqu'un fait une bonne chose, tondima ye. Boboye moto asali eloko ya biso. Père, tozala bareconnaissant na mboka oyo. Omona, mboka oyo lelo, soki omona baesprit mabe yango, na salue ve na ngai Wazekwa, Félix Wazekwa, ndenge alobaka, recherche ya liboso ya congolais eza motema mabe. Biso na biso tobomana. Pourquoi? Neti motu neti Fally DiCaprio R Marabiyoshua, le pibe de woro. Ah, totika baventure. So ezala na bauganda, ezala na batanzanie, babiloko ye asala na mboka oyo tomona na biso te. Toyebi, toyebi, toyebi na biso. Tozala sérieux, père. Omoni, makambo oyo fo bato baotala biso, bomona ke bato baosolola ba quand même na bagage. Tosala makambo te na basentiment ke mpona bato mo likita mo bovai na kwe mo bomeli bawhisky et puis boye oboya. Non, koboya eza nango bien, mais il faut oboya avec capture. Oboyi, oyebi ke na raison, oboya mabe ezala jamais. Mais JLK, en tout cas, mingi mingi toyoki lisolo ya kodiembela, hein. Toyoki Fally mpo badiembela na ye, mpo ata bolobi, toyoki ke bato bazoloba diembeli na ye. Donc bino mpe, Jino mpe alingi adiembela na nsima Fally. Yango wana, donc bino nyonso bolandaka lisolo yango. Ah, mais papa, eyoka nti makambo ediembele banyango epa Jino adiembela Fally ebandango lelo. Tobanda te na bi, totika no baventure. Moto nyonso so akoti na mouvement, akota avec profit. Ayebi ke na akota na profit, nabeta disque eyokana, nazwa succès, lobi nasala vie na ngai. Mais Jino azwa, Jino aza na mouvement Fally Ipupa ate, aza moninga na ye papa na babi na mosala. En tout cas, moto na moto falakisa force na ye. Concurrence il faut ozala, mais tomoni bino bokumisa mingi Fally, bozo vraiment accentuer sur ye. Nayebi te partenariat nini yango boza nango na ye. Non, c'est pas même dur, makambo partenariat. Partenariat, c'est trop dur, hein. C'est trop, makambo partenariat, c'est trop dur. Fally Ipupa aza ami intime ya Jino Caporech. Mais na musique, ami intime azalaka te. Na musique eza nde mosala. Na bien, mais se na mosala yango tomona lelo bazali oyo, tomona babutu, tomona bashiran leve, lelo toyoka bamposo, lelo toyoka neti eloko ebima mikolo, neti babengo nini, eloko na biso ezobima mikolo oyo ozopesa elengi na minute ove nanga mpo kabela lipasa bambongo bayebi je ndenge ezokende bongama babia. À part bongama, babeti na bango baplan, mais tozela bonga parce que toniati nango nsima ma mongala bato babeli avec Fally DiCaprio. Fally abima na ndenge na ye, toyoka te ke non, naka ami intime ya boye ya boye. Robino mpe abimi na ndenge na ye, azalaka na ami intime te. Mpo nini bino bobima na système ya ami intime? Mais Fally DiCaprio mpe abeta na Quartier Latin mpona esala ye mpe bien. Lelo akomi le marabioche, ezaka. Mara azalaka na ami intime te, abundaka na propre zele na ye. Parce que to remarque que Jino Caporage adiembela na ye pembeni ya Fally mpo azwa mpe gaz, abima mpe. Omoni, makambo oyo toloba, fo topesa comment baloba wana, bayaya oyo bakendaka bavacance, oyo bakendaka bainternat. Na profite osalue mpe Claudia Bakisa. Donc Claudia Bakisa, makambo na aloba yebi yango, Stéphane Kezi, Belinda Kezi. Donc makambo nga na aloba, sans oublier Sifa Petit Quartier, mwasi ya mokuse aleki taba na cheval na goût. So oboya yango, osala mokili na yo. Donc makambo nga na aloba yango, bango bayebi ke Fally DiCaprio masa ya Jino Caporet ya bakilote, voilà. Question na vraiment nangi nazongela yango: pourquoi kaka bodiembela na nsima Fally Ipupa? Ah, mais oui, faut todiembela. Tomona yango epa baivoirien, tomona na bastates. Lelo R. Kelly aza na mwa ta na ye boye, aza na mwa vitesse mo babia, bolukelanga 50 Cent, bolukelanga petwa nani, nani nani nani, bolukelanga nani. Ocomprendre, eza nango vitesse par rapport ya lisolo ya yo na motu na yo ndenge bobetaka. Ocomprendre, ya tozwa makambo mosusu sérieux, tu vois. Oyo eza mboka, bato baolanda biso, baba telo bayebi makambo nga na osolola. Il faut pas être trop, trop brutal na makambo boye ya lokuta. Il faut le dire ce qui est un peu vrai. On comprend nito makambo na aloba, bana mikili bayebi sur la vrai. Donc omoni, Fally DiCaprio, papa nayebi so na mboka oyo toya baingrand. faut tozala bareconnaissant na makambo mosusu par rapport à basystématique esalaki fierté lelo ya Congo. Je suis fier d'être Congolais. Comme moi, je suis fier d'être Congolais parce que Congo, c'est mon pays. Donc na fier, donc il faut mpe nazala fier na baartiste na nga oyo baoreprésente mboka na nga d'ailleurs libanda. Donc pourquoi tozala bengu, okanga kaka motema, okanga kaka, nakanga kaka ntima? Non, c'est pas bon, c'est pas bon. Tozonga bato, tozonga bato entre systématiquement. Enfin, je te dire, tozala un peu baréaliste, totala makambo ndenge ezoleka, totala un peu ndenge makambo ezoleka. Père na biso, nayebi te na minute oyo, nayebi te ne baya babima nomonaki DiCaprio number one. So boyango etali yo. Featuring nini oyo bino bopréparé ya makasi, hein? Parce que tomoni Fally Ipupa na Booba Kinam, en tout cas eza vraiment na gaz. Parce que na part na bino en tant que meilleur ami, en tant que meilleur ami, featuring nini ya makasi oyo bino boprévoir po ecartonner na kati album? Ouais, merci mpona question. Tuninga na salue na bato tout baza na bapalin, donc oyo baolanda na minute. Donc nayebi soki surprise eza, nayebi soki surprise ezali, basala na bao basurprise, mais surprise eza world, comme on dit toujours, world shake. Donc world, donc ya badegré, ya baniveau nde totala bacatch américain nde baloba WWX. Oyo mpe makambo. Donc surprise ezali, bana kini bazala calme, bana kini bazala calme. C'est juste rare ke Fally du Cap à reconnaître ami na ye oyo bakola na ye, c'est Gino Caporech. Bato solo mpe ebetaki wana, babi Gino mpe baoproduire pas David Monso, c'est vrai ou faux? Parce que wana mpe nauti ozwa information na kaka sikoyo, naoki babi Gino kala mingi te production, en tout cas partenariat na David Monso. Ah papa, tobeta masolo wana te. Omoni Fally, omoni Fally ya patron, tobeta masolo to ya baFally. Omoni baFally, baFally ba patron na mboka na biso. Ya nga nakondima mutu moko te libanda mboka na biso. Nga ondimaka Fally nde na minute na ondima Fally. Donc tunanga Fally, Fally a danger, a danger, a danger ya badanger, voilà. Oh. Ouais, voilà. En tout cas, tozongela nanu Joniko, hein, balobi Joniko, Joniko chante, hein, balobi oza na méchant mabe. Nayebi te liloba na yo mosusu oyo bakisa eza nini? Ouais, JTK, talaka yo journaliste ya Bogar boye, ezwa design dégâts bashira mikili oyo eza émission ezopesa elenge, ezopesa mposa na makambo. Gino Caporege, Caporege Musique, tobeti bongama nsima ma mongala. Yango nde masolo oyo tolobela mingimingi, mingimingi makambo tolobela yango wana nsima ma mongala, promotion ya album na biso, générique na biso. Tokobosana te ya koremercier bato basoutenaka biso toujours, ocomprendre, lokola ba ve na ngai Willi Musheni, code ya mboka, ozo comprendre, lokola bave na biso bavie bula. Question moko nangi natuna oyo akimaki yango na kati ya album, hein? Bien, nayebi te soki album esili déjà to eza ndenge nini, mais featuring nini ya makasi oyo bibino bozo prévoir le rôle ya Fally Ipupa, ami intime, ami d'enfance ya Gino Caporage, abeta na Booba, hein? Featuring nini ya makasi oyo bino bozo prévoir na kati ya album po esala peu buzz? Buzz eza déjà, biso déjà toa bato ya buzz. Fally Ipupa ye moko F victime eza wana. Donc bino bopréféré bodembela na bino na nsima Fally? Biso todiembela te, tobeti ndule. El Marabiosho acomprendre ke te, toza na musique Caporage Musique, ezobeta musique ya solo sans kutuko soki ndenge nini. Biso mo toproduire makambo, Tino Caporage na bapropre fond na ye moko aproduire makambo ti lelo tokómi nango boye. Yango moni El Marabiosho abi te, fo akota makambo yango. Donc toko akoti makambo yango, esali biso plaisir ya trop mpona bakongo oyo. Soki Dicap akoti makambo na otala kaka, taka El Marabiosho akota makambo na bino, ozomotele ya mamo boye, fete ebandi, bonane. Donc nsima ma mongala seke esali makambo nango ya danger. Gino Caporage toujours likolo, Claudia Bakisa, eh? Bazwi wapi, ozo comprendre? Wejo Henri Kablokane, ma prêtre, mwana Bordeaux, Thierry Tchebo. Oh, voilà, Bombi. En tout cas, de ma part, je remercie Balobi Titi Étoile de Montréal, Titi Étoile de Montréal, JTK te salue, Balobi Maman na triple N, Motema ya Emmanuel Lomana, papa na Noah, sans oublier Lisette Molasoko, hein, Balobi Lisette Molasoko, Laetitia Okako, na kati à Paris. JLK. Ouais, Nazongeli. Ouais, je suis là. Dernièrement, nayambaki porte-parole moko wana, en tout cas, akumisi Fally Ipupa fort. Et akumisi David Monso, alobi Fally Ipupa diembeli na ye, akumisi David Monso fort. C'était Francis Kodibaya. Te père, omoni makambo oyo eza makambo ya ba long chemin, tolobela mambo. Bino en tant que bolobela lisolo mingi ya Fally Ipupa, yango tongai toyeba un peu réaction na yo par rapport JLK, hein, récemment nayambaki, nalingi vraiment to omeka koéclaircir eloko moko mpo nayambaki récemment Francisco, porte-parole, hein, ya yo moko oyebi. En tout cas nayambaki ye, alobaki mingi, vraiment accentuaki makambo ya David Monsoh. Alobaki David Monsoh aza international, aza patron, mais par rapport à ya Fally Ipupa, hein, bino boza vraiment mingi mingi mpe pembeni ya Fally Ipupa, okoloba nini? Parce que toyebi ke azalaki producteur ya Fally Ipupa. Réaction na yo eza nini par rapport ya clash wana oamekaki un peu kopesa ye mwa bavaleur wana? Mais baclash yango, normalement, mon frère, faut eza mpe avec baargument. Opesaka clash sans argument nte, baclash yango ekende pamba. Parce que nga na biso, monsieur David Morceau nde na biso, soki azalaki vraiment lelo nde bato bango, ça c'est leader d'Afrique, tout ça, David Morceau roi, David Morceau number one. Papa, tobeta CAN, CAN yango, CAN yango, Coupe d'Afrique, place baaffaire ebandaka, bana mikili, Afrique, monde entier baolanda CAN. Ah père, mais fallait bengisa artiste congolais oyo ayebi aza grand chanteur, ayemba na ayemba ata na CAN na monsieur Bouba, je sais pas, nayebi te. Mais preuve ane tomoni ke Congolais moko boye tosatandai na ye te. Il faut tohonorer neti moto akohonorer biso na CAN, faut topesa ba coup de chapeau d'abord, coup de chapeau, coup de chapeau, coup de chapeau, vraiment, vraiment na CAN par rapport ya art tosali mpona Congo. Tu vois, moi je suis congolais, je suis fier d'être Congo parce que Congo, c'est mon pays. Donc vraiment, je suis fier de toi parce que ça est vraiment capacité, moi là, ce que tu es, tu es vraiment, donc oza pena donc na amour ya mboka. Non, vraiment, c'est ça. Moi, séparation ya na Fally Ipupa esali polémique ou quoi? Nani? David Monsoh na Fally. C'est ah père, omoni, tozala bagrand te na mokili oyo, tozala bagrand te. Omoni lelo ce président de la République, il y a quelque part monde tout entier abengisi baartiste con, abengisi kaka baartiste musicien. Omona teke baotiaki président abengisi baartiste na baproducteur oyo baproduira baartiste, pour dire que baartiste baza toujours number one. Cela veut dire que donc Fally aza artiste oyo aoyemba, apesi moto sens. Donc monsieur David Monsoh, c'est juste aza nde tokobenga nde na kini trop terre à terre, nde na kini toloba eza mwa terre à terre, mwa vulgaire, mwa terme mwa trop terre à terre, commissionnaire. Oh. Ouais, monsieur David Monsoh, c'est juste un monsieur commissionnaire. Aza commissionnaire, asala ani temps na ye, arose le marché moko et puis voilà. David Monsoh, totya ye te lokola nzambe na biso ya Congo. Non, aza nzambe te, tokodore te. Surtout todore banzambe na biso ya bakongo, fumoki mbango, tokobeta mabolongo na ndenge système. Opesa en toi, tozochute vraiment na kozwa mpe bino déjà, na kozwa bino na prochaine émission, badédicace na yo mwa deux personnes, trois personnes, po tokomi vraiment na suka. Non, ouais, yango na ngai nayebi biso par rapport omona baporte-parole mosusu baoleka na batv, baloba na n'importe quoi. Ngai na respecta baporte-parole mosusu oye mpena lelo naoprofite opesa vie na ngai sele oscram mbote trop na kati ya mikili, parce bato mosusu baote pa basele yo vie na ngai sele yo, parce que balongwa na mouvement mpo babwaka bango te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga.